Ndenge moko mpe Lingala Facile atunaki badiplômés bango moko bapesa réaction na bango na makambo oyo etali décision ya ministre ya ESU. Baidée wana vraiment ya vraiment bien te, parce que neti babiso tosi ba 58, ba 50, toko toleki ntango so bazwi ba 60 na mayele, parce que eza nde kaka ndenge basalaka bongo, ndenge bamosusu baprofesseur, plutôt bapréfet, balia batiaka bambongo kuna mpo bana baleka. Nakota azwi 60, 70, mais ani mayele te. Nanga mpe nazwi nanga mwa 58, mais nakotravaille mpe bien, naleki ye. Na baidée wana ba 60 basala batest, eza vraiment bien te. Atika mwana nyonso azwi ake université. Nasepeli mpenza na bulo ministre ya EPSP abimisi concernant ya mpona kokota na institut supérieur to na université, ke motu soki ozwi na se ya 60 okota te, parce que kala bato ebele banda koblaguer na ntiki, ayebi kaka ke so azwi ne kaka ata kamar banini, akende na université, akende kos'embrouiller kuna banini. Mais bulana ntana babimisi mpenza ke 50 na se ya 60 osali test ya bule moko ya bien, ke so osali test ozwi te, otikali. Epesa mayele, obandela otanga mpena ntiki na ndenge sérieux.